bamoni osaleli te ezalaka pasi koleka ezali tumbu monene koleka mutu oyo amonaki te. Alors bandeko nazali pe moko na ba oyo bakosala témoignage ya papa Simon Kimbangu ndenge nalobaki. Ngai pe lokola wa bino ndeko nazwi ba inspiration ya ndenge na ndenge, nazwi ba révélation ya ndenge na ndenge ya papa Simon Kimbangu. Naza deja na décaillé etondi ba révélation kaya liboso na memaki na nkamba na tikaki na maboko ya papa Simon Kimbangu kengani. Nzambe molimo santo tozana ye papa Simon Kimbangu a 21 tozana tilelo oyo ashanjaki nzoto akomi papa Simon Kimbangu kengani pona ko tromper sata bagisi susu kengani. Mais Satan akosala nini? Azali kela mona ye nguya izali na yete. Satan nini bamindele po ayebaki mutambo nini mindele bazali kosala pona lingomba oyo kende liboso te. Ndenge pe tozali koyoka bate tomoni ba témoignage nganga ya monena bimi bayo bakina kosala ka ba réunion ya molili réunion na Lucifer oyo bengana na likolo bakesala réunion wapi na end pona nini bapanza lingomba Kimbangu azwi ba membre na yatindi pe na lingomba po babundisa ka lingomba batu pe baza ko comprendre te. Oh Kimbangisa sale mabebo nzoke za Kimbangisa te bakimbangustu baza ko bebisa lingomba mais baza bakimbangisa te bana na Satana oyo Satana delegaki po baya kota na lingomba po babebisa toyoki ba secret na ba mikonzi ya Europe oyo ya mangomba tokotanga kombo te baza dedans pona kubundisa lingomba ya molimo mosanto kitina se lingomba ya Nzambe na kolo Yesu papa de lungana na bagisi lisusu ete ya solo papa Simon Kimbangu azali Nzambe molimo mosanto na koloba una fier nyonso pe na orgueil nyonso na orgueil ya bomoto tema ya bon Nzambe pamba te azali ko inspirer biso azali ko révéler biso na koloba mwa moke na koloba mwa moke na yemba mwa moke pamba te nazali inspiré na banzembo nzembo ya Kimbangu banzembo ya Bakimbangisa ezalaka te moto akompoze mais ezali banzembo euti likolo lokola Nzambe azali na biso ndenge kolo Yesu alakaki toza pe kozwa maye eza kouta likolo eza kokita na biso ekiteli biso tozwi toyembeli ye moko na maloba oyo atindeli biso. Kongomboka ya kala, Kongomboka ya kala, Kongomboka ya kala, banana sika, banana sika, banana sika, Kongomboka ya ilaka, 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 Kongomboka ilaka, banana kala, banana kala, banana kala. Balali pongiye, bala ya Kongo balali pongiye. Mae mazali kole kabaye bite balali pongiye. Awa baposani Nzambe baye bite balali pongiye. Mae mazali kole kabaye bite balali pongiye. Balali pongi bala ya Kongo balali pongiye. Awa baposani Nzambe baye bite balali pongiye. Mae mazali kole kabaye bite balali pongiye. Balali pongi pana ya Kongo balali pongiye. Balali pongi pana ya Kongo balali pongiye. Awa baposani Nzambe baye bite balali pongiye. Mae mazali kole kabaye bite. Wale zaleka mwanda kisa na pesi
confirmation était nazali inspirateur boyoki nzambe asa koloba ete bana ya Kongo balali pongi mai mazali koleka bayebite pona nini babosani nzambe kolo Yesu alobaki yango bino boko yeba ye pamba te boko zala na ye nakei na kozonga na nzoto ya sika pe na kombo ya sika omoni na kozala esika ebembe kozala botanga bongo na Matthieu chapitre 24 verset 27 à 28 na kozonga na kozala esika na esika ebembe kozala esika ba aigle bakosangana ba aigle zali batu oyo bakosepela na nzambe longo batu baza komona na mosika bakimbangiste bamoni nzambe ba comprendre nzambe ye wana bayepe bavandi na ye banture ye papa Simoki Mbangu nzote polaka te kolo Yesu ndenge alobaki na kozala esika ebembe kozala po ete likambo yango elakisa mokili ete ya solo likambo yango oyo alors papa Simoki Mbangu asali makamu so na tiki nzoto epolaka te po ekonfirme ete moni mokili ete ya solo likambo yango oyo kolo Yesu alobelaki yango pona nini bajifu bayaka na nkamba badeklaraka te o Yerusalemu ya sika pona nini Yerusalemu ya sika ezalaki bilaka ba révélation oyo nzambe arevelaka deja bapotre ba Ezekiel bamona nkamba bapotre Jean bamona ndenge la nouvelle Jérusalem kozala na bamontagne mai nango mai ya makamusi yango tumoni mai ya nkamba kobenga na milimu ko traiter banzoto ya maladi bon toloba lisusu nini eski likambo Satan eza maua oyo azali kososola te maua alors yango wana makamusi nyonso oyo kolo Yesu alakilaki tango kolo Yesu amonanaka epa ya bayuda amonanaka zoba so ezali kotanga nkamba pe tango kolo Yesu dongi pardon na tango mvwama apesaki rendez-vous pa mvwama ete yo zela ngai mapambuli na yo ekozala na ndako na yo mvwama ke kozela bongisa mesa kitoko ndako kitoko mesa bilei kitoko kolia komela kolo Yesu abima zoba salite nzoto mususu babengana ye lobi nango makutani atuni kolo Yesu menazela yo mokonzo mona neta lobi na yake obengana kinga mfama simbi motu ndenge pe bakongole bakosimba mitu na bala Yesu me obala yete ndeko nanga po olala kana yete omona ka yete suko bala ya solo mbelo omona ka ye kolo Yesu akufa te azali vivant nzambe azali vivant nzambe azali le Dieu vivant amona naka devant bana na ye ndenge biso tozoko mona ndenge lobaki bino boko yeba ye pamba te bokozala na ye tozali komona ye tozali koyeba ye pamba te tozali komona ye tozali komona bango soki tomoni ye tomoni bango mais azali komibimisa na tous les trois faces kolo Yesu papa kisolokele nzambe kolo Yesu tata de lungana papa de ngenda tata Simoki Mbangu kaka ye papa Simoki Mbangu kengani alors tembe nini tokotia bakongole biso na biso bato mwindo nzambe asali makamu na loposo na biso tozala na fier pourquoi kobuka na boye mondele amona kutukolo Yesu te ba européen ba mona ye kututa ko mona te à part apôtre Pierre yende suki Paulo apôtre Paulo ye muta mona kolo Yesu yango bomonike mokanda ya Paulo devant mokanda ya barome pardon pona nini a témoigner ba européen maye mona ki epa ya kolo Yesu akomeli bango mokanda ya barome mais biso bato mwindo
tomoni penza banzambe bango basato baye kovanda kati na nkamba ezali mapamboli minene oyo mutu mwini ozali korate elobaki baaméricain ntango bakinois babwakeli nzoto papa dia ngenda mabanga bakoma letre naza na ngwawa walinga ya kosenga na kolakisa ye babi bakinois babwakeli nzoto ya nzambe mabanga boyebi malédiction koyela bino obobi pasi koyela bino soki bosengelengo bolimbisi te me balobi sans que le gouverneur ya ville de Kinshasa asengelaki bino bolimbisi me toyebi te soki koma pamba te mutu na masumu priere ekomaka te eske ye mutu abwakaki mabanga batu o babwakaki mabanga esengeli basala eloko wana sacrifice wana kosenga bolimbisi bakinois soki bocomprendre eloko oyo ça va ni mutu moko eza rien ne pas nzambe wana eza etumbu ya monene c'est pour cela tozokomona babitumba eza koyela biso ville ya Kinshasa komisalité kosakana te poubele bandako eza kopola balabala eza kopola bato baza kokomprendre envoûtement ya baeglise mpe eye ndongo satana aza kotravaille fort mpona kokambrouye bana na nzambe bayeba nzela ya nzambe te il faut azwi mpe bato atie na mokili bamembre ya association satanique po ete balonaka mangomba partout les coins du Congo et Afrique mpona nini bato balanda nzela ya nzambe te bato kuna bazoganga kuna yesu azali awa akei kuna nzoka kotolongi rien yango tolobi soki yesu ya solo azalaka na bino bandeko mbele bomonaka ye yango nalobi kokanisa te soki ozwi traitement na molimo elingo loba ete nzambe azali na yo okoma na lola te ezali sacrifice mpo nzambe meme sata kutusoka boyeli nzambe akosalisa ye po azali kozela na mokolo ya suka atubila me soki atubili te na mokolo ya suka pasi eza na ye lifelo ya libela na libela kuna pasi na pasi ya libela kolela na kolela moi ni satana misala na yo ekokoma na suka okokende lifelo kuna na lifelo pasi na pasi esangi suka kolela na kolela kimezialite wana ezali nzembo ya inspiration oyo ngai papa bozi na sila kozwa deja banzembo ebele papa Simoki Mbango inspiré nga yango tozali kotémoigner monene ya papa Simoki Mbango ntembe te ndeko oti ntembe tokende na bepreuve koyela nga kaka bible te bepreuve nde nzambe amonanaka na bepreuve ndenge kolo yesu alobaki na ntango ya suka mangombe koya ebele kasi lingomba solo koyebana na baœuvre c'est ça les œuvres de Dieu vivant mosusu te nzambe po marqué présence kati na bino il faut place asala basini na ye o tozokozela album ya frère Patrice o ya frère ya sœur Marie Moussam toboyi te mais bokozela kaka balbum na bango bongo bino bandimi bokozwa banzembo te lingombe yemba ndenge pe biso tokozwaka awa mobange moko boye ya mwasi bake réveil bake beko na zamba to soki na église mais mobange ya mwasi ya mobali azwi nzembo eza na anglais eza na espagnol ayebi kuto yemba langi yango te tala bamerveille ya nzambe kati na lingomba oyo me bino bandeko baza kokosa bino satana aza kokosa bato naza kozela frère album frère Kingani frère Kingani abimisa album ezosala succès yembili bato acritiquer bapasteur mais lui-même aza parfait nzembo fo euta pa nzambe c'est pas composition ya chaque jour bozelaka Kingani abimisala bino non mosala na nzambe eza bongo te c'est ça la différence na lingomba oyo nzembo ezalaka compose te soki ezalaka compose papa akorefuse ekotaka te mibeko lingomba ezali nzembo lingomba fo ezwama uta likolo erevele inspiré ndenge papa Simoki Mbango ntango atindi bayekoli na baki kozwa banzembo na baprotestant
bakomi kuna bengani bango yeki mbanga zo sala makamu si e bongo banzembo bozo kozwate tango bayo ko pesa rapport wana papa simoki mbanga sali prier banzembe bani ukita banda zu tango wana basa asali prier nzembo ali bose ye kombo na ngone titre na ngone nini makesa manungi dongi ba bankoyi balongi tile lo banzembo bambuli to komina ba million banzembo ngai kutu na komina ba koleka ba 20 kaka lobi na banai ko za banzembo depuis décembre lelo to komi novembre to za na décembre donc na komi na ba 20 to yemi na ba musique ba compositeur ba musique ba misusu kutu ba kana ba orchestre 30 ans azaka na nzembo moko misusu misata pamba misusu pe balbum baza kusala baza kudefa banzembo me mutuni ngana zana ngona ko composer banzembo boy soki utipa ya nzambe te na mukolole mususu 3 nzembo le musumi bale me nazuile ngondenge nini ba histoire longue histoire na moyena yebisa bino ezate me soko zali pe mwana na ndako na ko yebisa yo na ko expliquer po yeba pamba teza ba secret ya biso kati na ngomba mutu libanda ko yeba kate alors yo tika kaka na molili ndenge olinga kana yo molili donc na bakisi le susu na kene musika te ete papa simoki mbangwa zali nzambe na kanisi bo yoki ba témoignage ya bande ko munusu ba sala ba million de témoignages de koto mona déjà ngai pe na za ko bakisa na mukuse oyo nazana ngo donc papa simoki mbangwa zali nzambe ndeko ko palangana kana yote ko mikosa na yote mikosa na soko lingino lobiko te mais soko lingino lobiko ndimela papa simoki mbangwa nzela mususu ezalite kolo yesu alobaka na bana Israel soko leki pana ngate ko mona peta tate tango wana mulimu santu na yete mais tango mulimu santu ye moko po kolo yesu baye ko bodesu na ye moko tata mulimu santu donc mosala wana ezali ya papa simoki mbangwa na ikeke oyo elobiye ekeke ya mine ya suka pe mutu ya mine awoya le susute mutu ya mitamo mutu asuka ezali papa simoki mbangwa kengena vandi na biso wana otitembe okomona yango to milengela soko linga kalobiko alors na ko lobelo ko moko ya mutuya pona ko clôturer makambo na lobi na tango balobi ete mulimu santo azali mulimu ya mopepete makanisite espirite azali moto nzambe pa azali moto ndenge bomona ke yesu ndenge pe banzambe baza bangomba sato po yesu batu bamona ye na nzoto babota ki ye ndenge pe bayiko bota masuna nkamba bangomba sato bamiboti bangomoko pe babota na ndenge biso to bota kana makila na biso te na bashi na biso no mutu akosa yote ezali na milimu meme ba papa dengena baboti na milimu bana baboti na milimu bayebi bisika ni na balokoti la bana wana bayebi bisika bazwila bango pamba te papa dengena lakisanga o bana mususu na bota ke bango tuzotala filme papa dengena za koloba na television epa etukeneki pa moninga moko wana ndoto ndeko révélation o bana mususu bazaki na bango batu mususu bazaki batu te na buka ka banjete ya manga ya batu na fulia ngona komisa ngo batu mwana na yemo ka bota na mukongo na ye papa de ngenda natala ka bimi awuti na toilette ye asiliki mabai akoma nani monstre bandeko na koloba koma mwana wana te monstre mandefu suki salite ye mutu tala mbinga mobali me salite monstre batu bali ko lenga pato zala kina batu bapantu bana mabele na sala tozotala television kasete ya papa de ngena bachaki mbala moko tango ya ibimi wana monstre wana ya papa de ngena lela bimi akoma na ye monstre television ekomi papa de ngena mobimba siko fane na kiti ngali boso na ye mwana wana lela ye bantu bazoko lenga ya lobi bo banga na binote na zeleka kana problème na batu mibale ye na ye alakisi ngai musape na papa dengena ngala lobi ngala na problème te tuzo tala feli ngala lobi tutala kama bakaseti o malamu nzoga nde papa dengena loba makambo ya mutuya medu chaka kate bakaseti tutala kalelo na découvrir que ya loba loga mutuya bongo yo loba ngaka ngana na problème na yo papa dengena nde atala papa dengena misu mabe mbala moko na la mukaboye azali révélé na ndoto
mikolela elandi 2 semaines après cassette bimi euti kisasa émission les témoins nini nganga lobi o kutu tango tosalaka réunion na end oyo église fera bengisaka biso na end biso nyonso banganga na bato na baeuropéen na baafricain na bato oyo bamangombo bakumbisaka ya minene wana barepresentant na bango bazalaki kuna tosala réunion mpona kokase église kimbangisme satan adelegaki bato na ye kati na mwana moko bana ya papa de ngenda moko atanga na Italie ngai te moto na lobi nganga donc ndoto ekei juste c'est pour cela to tiaka temete soko yoki ke ngai na mona ki boy papa loba yango soko moni ngai omoni ngai soko mo yoki voix na nga eko ko za satan a donc voix na nga mais soko moni nzoto na nga satan akoyi ko donc nzoto na akoyi ko lata ko bima na nzoto na nga te nzoto na nga ezali nzoto na nga donc soko moni papa de ngendo moni ye penza omoni papa simoki mbango ezali kaka ye omoni kolo yesu ezali kaka kolo yesu omoni papa de lungana sena mona pe ye pe revela nga makambo anenga ndenge makambo menene bandoki ya en Allemagne kote tukende na mboka moko boy tukende matanga na butu papa de lungana kolo yesu aye ko revelenga tozalaki même ndako tukende matanga ko bima na biso na voiture to mati na voiture to ke to zonga ne na ndako alobi abani ko loba na biso ete e pai awo mboko boye bandoki ya kafu ya Allemagne bazala kawo tala makambo ndeko ozomon mena ko revele bino eloko moko mosusu papa de ngenda alobaka ngai nazaki mbangisi ça fait au 2e année mais alobaka ngai nazaki nanu kimbangisi te wana nazaka mupakana donc nazako bina nazako bini la ba baki bentel moko boy nazako bini la ba entel moko boy nazako honore ba entel moko boy na misala ya mokili basalaka orke ezanga lifuta motoki ya pamba zokanisa wana zosebisa nzoto nzoko zoboma nzoto zoko polisa nzoto sans le savoir. Alors papa de ngena lobaka boye pona ko sugisa na kene musika te pona lobi ete ezali na mokolo na ko sala témoignage vraiment mena mukusika kana za ko lakisa mo eloko moko pona ko puye nini interview ya papa maloba na ye papa wa veladio. Alors nasengi bino bolimbi sipona mwa mingi na lobi mena tei po ezali lobi ko ya moto nyonso moto koyeba kana ba témoignage. Alors papa de ngena loba soki na moni bana na nga baza kuswanisa bango bazali kuchola bango kufinga badongo biso bana na ye bakimbangiste biso bandimi na ye soki na moni baza kuswanisa bango bandimi na nga bana na nga donc bana na ye bandimi na ye biso o ya za ko betela tolo biso bandimi na ye epesaka ngai kanda lelo kwani po batu bakanisaka papa de ngenda zake ngai ba misusu baloba kwa de ngenda leki na yo noko na yo kakate bien tata na yo abotaki yo faire attention ndeko soko yebi munene papa de ngenda te en tout cas esengili ko lengela monoko pamba te monoko ezali sanduku. Alors ekopesaka ye kanda loba wana ngana uti kisasa kozonga na ngai dongo kenanga na nkamba na zongi awa batu baloba n'importe quoi ba moni zoba moko boybozi yakei komona ko kutana na moto nchoka ndena ke kutana na nzambe na pesi nzambe mboto kele enthousiasme ona zanango esengo nini na kipesi nzambe loboko ndenge batu pe bapesa Yesu mbote sans le savoir ke bazana nzambe lero biso pete zoko pesa nzambe mbote nzambe papa simoki mbango changani
avandi na nkamba nzambe batif bamindele baza baamerike bazokoya na nkamba za kufuka madeva papa Simoki Mbangu mais yo congolais ozokufinga quel respect quel mapambuli okozwa ndeko mapambuli to malédiction kozwa mapambuli te kuchola nzambe quel esengo na ba oyo baza kopesa loboko na bango na epa ya nzambe papa de lungana papa kisolokele papa Simoki Mbangu kengaine papa de ngenda kuntima nzambe mulimo santo ami asemitipiye ninga lobaka na ba mama mikala na lowa tango asei kwa iya lobi nazali na bino bozo ko tenga zanga abani ko révéler bino makambo ba azali ko loba na bango makambo baza ko sala batu ba comprendre asa papa Simoki Mbangu penza ye aye coupe ya mulai chemise ya masku ala taille complet ya bleu foncé mbinga mobile bote ya mobile alobi nzoto wana bozo kuluka bomoni nanga sena tika kyango zali kuna nzoto e pola kate yango bakene ko zwa siko bayena ngona na nkamba na tika ki nzoto wana nazana 7 face kolo Yesu azwaki 4 menga nazana 7 ko bimina bino na nzoto na ilongo nyonso na lingi kozo komona nyonso naza ko loba po ifungula kabiso memoire kongole ulingo tanga te ba livre osala ka recherche mindele ba okene liboso pona nini balingi kutanga balingo iye ko la ba histoire tala kaka muntu ayo ko bengisa muntu ya écriture mandoma oyo kongole kutu aza kufinga écriture to kene ngo wapi yozo kana za écriture ya ba européen nde ko sala développement mabomba menino ko mona kuna tala kaka dessin ya muntu asala boy muntu asala boy abimina na exercice ya écriture mandoma ozo koma ba 5 oyo ko bimisa muntu asala boy makole vanda écriture ni kusarango ezate omoni bon nzambe mabomba me ya nzambe mayele ya solo ya nzambe alors papa de ngenda alobelo kwa ekupesa na kana soki na moni bazo kuswanisa bandimi na bana nanga ngai na uti bisika moko to sala débat ngana uti kisasa batu bamona ndenge za moto pa komi banda akeki sasa banda koma kimbango donge akoma koloba na loba kateme na teyaka batu po bazwa mayele na teyaka na loba kate pena swani sakana nga mutu te me batu ba mesana na kochola kao ba bengami batioli bakoyaka kochola kabiso bakochola bakimbangise n'importe où bayebaka yango ete mikumba eza na mikongo na bango ndenge papa ndenge na lobaki ekopesa nga kanda ba utu ko chola ngai nga kozonga nga kati ya voiture naza ko sala prière nzela nga bitata Simoki Mbangu nzambe o sala bato oyo ndenge nini makambo yango zo mono na puelele me bazo comprendre te atako biso moko tozaka na molili tembe ba pasteur boni ba koyena ba discussion de bananga ko batako prière ya ko sambe ngate ngana za uloba ngobie na kusambira juna ko mona pena nzambe revelenga pena nzambe revelenga likambo oyo papa faire feza oya ore mayebi ngo malamu sobo bengi enjura ko ebisa bino na yebisa ka papa bozike awuzala musale munene na nzambe pe réponse ngana pesa ka ye ayebi ngai na goya na mangomo na bino tenenge boteya kati ya wewe uteya ngana ya ayana ndako na ngate ya ngate nako ya ko sala nzambe jura ko revelenga na mona pena posa na ngai ke ndenge na kanisa ka Afrique pasi na biso basala biso bonzambe o babindele babotula biso o babebisa na Afrique na moni yango na koya na lingomba wana pe na yebisa mingi ba frère mingi ke o akutelemisa lingomba tange ni ngomba batu mwendo na koya mena mona te kimbango yiko zwane ngai na butu o baza ko benga kimbango tata na bino bozo ko komisa ye mwana leki nzambe na bino bokomisi ye mutu kaka ndenge wana papa Simoki Mbangu yiko zwanga révélation liboso ndoto na bukele kasa ver na zamba nazotama na zamba bongo ni film nazo komona film na kolobate metango na lamuka pamba de tango za mukie na loba mukie na loba mukie emisila nyonso te tango na lamuka ikasa wana avana lamuke bongo ni anatali film sili e bongo ezonge sur le kasa nenge zalaki na lamuke na sala prière réponse yelanga kena l'église kimbango na sidika bandeko mena koloba nyonso te na koloba un jour
Alors papa ndenge na lobi epesa ke kana soki bafinge banene bachole cholinga kozonga na nzela nazo kusala prière nazo senga nzela na motema zoki ndenge bamesana kozokisa biso mitema motema zoki nazo koyana kolela na nzela tata Simoki Mbango sala bato ndenge nini tata Nzambe kolo Yesu yo mutu baza koluka kuna na baza kobelele nyonso babala yo metala bana yo babala yo misala bazo kusala bayebi yo te ndenge olakelake ete koya lisusu deuxième tour obotamelo na Congo Congolais abude yo tango na même butu ne kolota ndoto na zui ba inspiré ngai chapitre biblique on kopesa bino botanga yango ezali obligatoire pamba te tembele kibiso mingi bon bolimbi sina sengi obligatoire te po za ça dépend mutu ça dépend mutu ba de musu pe badaka tete na kotanga te donc tigala ka nengona na obligé te mais volonté na sengi na ba volontaire bana na Nzambe oyo balinga ka Nzambe batanga chapitre biblique oyo po eza ya Bible oyo mutu nyonso tangaka nayebi nanga Bible penza te nayebi penza Bible te mais nazo chapitre na ndoto kutu tango na lamuki na jaka na doute est-ce chapitre na komona ngo 1 Pierre chapitre 4 verset 1 à 19 est-ce que zali 1 Pierre ngala zawo yebaka Pierre azala kamena yebaka 1 Pierre te na lamuki ngameno na apona ngapana na konele pongi na kena na koma histoire na komi ndenge na mesa na okoma na komi ndenge na baki bakaye zali ja na de kaye premier kaye kene mi bale zali alors na kutanga na butu kutwana lamuki na komi na tanga na chapitre 1 avant tout na komi na moni pe 1 Pierre 1 Pierre déjà papa chapitre 4 na moni yango chapitre verset 1 ti 19 na tangi na moni makaba mutu ya Nzambe e pesa ngai sengo e consola kanga vraiment bandeko Nzambe lobi bana nanga nazali na bino pamba te bino bozana nga mlokola bozali ko konorenga ngai pe nazana bino lokola bozali ko shanzola ngai pe na ko shanzola bino benemi na bino bakomi benemi po pamba te botiki bamilie na bango bozalaka na bango susu elongo te na bambiance na komela masanga na kobina tala makambo ya boye alors esalaka ngai esengo nayo comprendre donc bato wana baza kotungisa nga pamba nzoka nde bazaka benemi na nga devant Nzambe merci alors bandeko oyo bayoki likambo oyo bazwa mayele soki osekaka bakimbangisi te banda ntango oyo longola eloko wana na mutuna yo ezali sanduku kuseka bakimbangisi kuseka papa Simoki Mbango kebo uzali kuseka Nzambe kuseka bana na ye uzali kuseka bana na Nzambe baange leo na mukili oyo alors nakoloba mingi te mokolo mosusu soki pe na lobi pamba te ezali etinda nazwaki pa ya tata Simoki Mbango kiangani pamba te inspiré ngai ndoto oyo inspiration ya chapitre na pesi bino après naye kozwa les jours suivants naye kozwa lettre utaki likolo nazotambola na kati ya ndoto nazotambola na nzela na balabala nazokende nanga na makolo kaka na mboka na biso pa na vandi nazokende nayoki mongongo elobi na likolo kamata mokanda oyo
ata ile kolona moni mukande kiti na zui yango na maboko mibale boye na sima na maboko mibale na kiti siango zaka ba fait normal ko la to komela ka ba lettre mais ba koma na biki vert mais makamona tanga ka te pamba te makamango zaka na lettre yango nde baza ko yebisa na maloba tambo sal mukanda oyo mukili mubimba yebisa bango ete ezali grâce ya monene na ba oyo ba moni fami kimbango pe esengo ya mingi na ba oyo bandimeli fami kimbango tawo na zui lettre wana na zokuta batu ba moni nga batu ba komi kuya ipana nga kutuna nga naza ko expliquer bango nzela pa na zokutamula batu tu bazokuya nga be lettre ngona chango le kolobo na zokukende na zokola kisa batu alors ezaki message ba pesa kingai pour être na témoigner monene ya papa Simon Kimbangu tozala ka sage tolo bakate o soko moni boye bomba wana ezali makamo ko bomba te ezali message ya nzambe tango balobi yebisa po mukili ezali te pona bomba na ndako na ngato na yebisa pasteur nanga to mundimi moko boye po yebaka papa boza zwaki boye non ezali likambo ya mukili mobimba s'il faut parler na émission de ko parler alors bisengo eza nga ya mingi po makama ndenge na ndenge oyo mokili moyebi donc côté inspiration ya chapitre biblique nazwi déjà trois fois eza na bato oyo bayebi lisolo oyo première fois ba les concernés ya likamango na benga bango na tongo na pesa sango wana soki botuni ndeko Israël na mama zaki na bon baza ba témoin ya likambo oyo mena ko lobate na ibisa bango ke notala chapitre na tangi na zui na ndoto tozaki sika moko boye na ndako nzambe ba chapitre ba pesa ki yango oyo bona boye na benga bozwa peut-être baza bana ebelembo ya papa Simon Kimbangu po basambe grama mangoma mosusu ndenge la lobi bana ne baza ebele par pied na tango misu bazali mitelanga na ba groupe de prière alors moto na moto ayebaka kososolaka na koloba lisusu likambo bate oyo ba chapitre ngo misusu ezali likambo ya ngai moko eza ya bato te oya bato yango na lobi bato ba yebake ezaki boye oyo pe na pesi bato batanga 1 Pierre chapitre 4 verset 1 à 19 ezali message pona bandeko oyo ba mesani ko finga pe ko tiola bakimbangeste donc bizalele wana batika yango na sengi nde na bino vraiment bolim sa mingi na nyonso na lobby mena lobby mabete nde na tei pamba te moto azwaka mayele na koyoka donc pona kosukisa na koloba na bino bandeko ete ya solo lingomba oyo ya bakimbangeste ezali lingomba na solo iuti likolo yekovanda na biso na se ndenge papa Simon Kimbangu alobi mangomba nyonso kusila nie ekutikala lingomba moko oyo ya Kimbangu oti tembe continuer lingomba na yo oyo zali ko escroquer batu mena suka biso nyonso ko vivre yango lote lobite nzambe so lobi likambo na ye itikalaka mir ya ipende alors ya lobi mokili ya Noa ezali nga Kimbangu moto na bomaka yango ya Sodomo e Gomora ezali nga ezali na bandeko oyo papa Simon Kimbangu kenga na lagisa metango revele ndoto wana alagisi ete bolingi na tumba azi omona na tumba azi ya telema na mapata olingi na tumba azi
na koloba komo ya mama oite mais un jour peut-être yemo koloba pa mateli kama muninga basosola kangote mena lobika ka pobo yeba bolingina olingina onala kisayo na kutumba azi pa mate misala mabe evandi kuna mena na sosolaka tanga lobake lokoyo ngai na sosolaka ete batu wana bazaka na misala mabe mingi bakisi toyoki bien nganga yeko loba ete ya solo tosaki réunion ya munene kuna na end esika satan Lucifer pensa Lucifer lobi bogara za kitoko kusakana te nano muna mutu te na mukila kitoko na kitoko nenge wana Lucifer invite bandoki banganga tu ya mukili na bawo bakamba kama ngomba minene soki banani donc bamutu bazai kuna yekuta lobi pesa bakisi bele na ba pasteur bele bazo kwesa batu na Kongo kuna oh nga pasteur ngana kana nguya menguya ya kukwesa mutu na bele pona nini la musande bembo ikufi na loba kana bandeko pona nini iglesia kimbangizi mebase kusaka bembe utatangu ya papa simo kimbango na 21 tile loyo peba koka baza kotelama ya libele zali teke mutu te asali aka mwa demonstration na stade de martyr na kotelema bakoka ye mutu moko boye baye na soki azaki pa soki nene ni batelemi sie pe bomoni après lobe mutu ngo de adresse ye bana kate me ya papa simo kimbango bakombo ezali ba famille ezali ba adresse eza ya batu wana o ngai na kufaka muda sekusanga papa de ngende baza ngai na kufaka muda sekusanga papa de lungana baza ngai na magole zai ko mona gotela mate muda telemesanga papa de lungana papa de ngende baza papa simuki mbangu kyangani kutu mikolo kutu pamba pa asala donc wala makamu sipana bisu kutezaka société e comme lokolo ndenge tolia ka fufu mais o baza ko passer mo azo nguya mo kwaza na nguya nzambe kwesa ka batu na bele ya kuna museza tende ya kwesa ya ngozwi obeta ka batu bakude tete na makubre prier na église obeti mutu kude tete kweto mameso mi bale amisata kwena mabele mutu pa kwepe pona le fanatisme pe aza ko garder na ye silence ken mutu esui me aza ko garder silence bana na nzambe olingo zara mwana nzambe sosola tozali ko lobate po batu bakima bamangoma na bango po bana okangela kabiso bakana na banzela mais tozali ko teya vérité reste vérité lukuta reste lukuta ko bongo na ka vérité te ndenge loba papa de ngenda vérité pe ko bongo na lukuta te satana ko bongo na nzambe pe akotika ko bongo na satana makambo ya nzambe za ya nzambe ya satana eza ya satana basini nango eyebanaka c'est pour cela que lobby soki lingomba o ezaka ya lingomba ya satana mais pourquoi banzemo za révélé na moto nyonso mubange azwi nzemo ya anglais azwi mubange lobaka lingala azwi nzemo ya anglais mubange ya ba 80 ans 70 ans azwi nzemo na anglais azwi nzemo na espagnol mais lobaka balanga ngote kisinois mudazwi nzemo na kisinois boyembe ngo pe sinois ya confirmer ezolo ba boy mais bino moko boyembe ngote c'est ça mais yesu nenga lobaki bosa na mayele mangombe ko yayi benene tango so kasi uzala fo ya sole ko yeba na ba eve c'est ça les œuvres bon comparer nzembo inspiré et uti likolo banane bayaka na ba angelo mais soki yo nzembo no lobi ke za inspiré pourquoi kaka fo yo ka ozo ka banzembo poni bato musu bato atipe na lingomba po onga na zui par exemple na pesibino na zui banzembo nazali inspirateur na tango oyo ngana zwaki ezali kaka ngate lingomba mobimba bazwaka lingomba mobimba lingai pepese milinga zomo eza grâce ya monene c'est grâce ya monene mais pourquoi lingomba oyo vandi ozo be loba na bala yesu mais yesu banzembo pesa ka yote pona nini ezali vantate bande bonanga ezali likamona ngate ezali kamona nzambe banzema ngo pesa ngo yangate ba pesa nga ko pesa po ngana bimisa ngono mukili mo yemba ndenge lobaki papa simo kimbango ngane tango tukutane pona ko prouver banzembo inspiré te suki inspiré te ko yemba mate alors lobaki na ngai banzembo e yemba ma ete ya mukili mengana yembela ke nzembo mokote
puwa yo kangai kaka tamu ngana ye ona ye makamu abia to sambi na priera repona nga banjemo yemba ma mukili batei loko la nzambe amona ti akontola kabisa mona kabisa bisika nyonso zalaka oza osala masumu na yo osala ekobo na yo yembaka yango ete papa simoki mbango na nkamba za kunote okene komela boki papa simoki mbango na nkamba za kunote obinaki papa simoki mbango na nkamba za kunote parce que ezali mibeko ya lingomba o nzambe na biso boye tobinaka te todefilaka danse na biso uta likolo ekozala pe yango na yango ti na suka ekokomaka ya loketu te ya motu te ya kingo te ya peka pe te soki ya tolo soki ndenge nini oyo satana akoyesilaki koko eva abinile danse ya loketu mokili moyebaka te koleso alobaki yango bien ye akoyebisa bino mai maleka na mai makoya c'est ça secret oyo ya bonzambe bomemi bato bayebaka te eva kwena badanse ya loketo bato bazokobina lelo oyo kisanula mozoyeba te kisanula mutu asanulaka yango donki basanula yango koko eva na satan eva kweyaka mpona likama kisanula mungondu me mungondu yango kwesa eva mungondu sabina soki nene otule me yango ekweyisa sarani na ekweyisa eva badanse nyonso na satan inspiration ya satan tango bato bakena ba concert bato pe na église bazokoyemba zokobinela yesu nzoka kutu longe mutu aza pesa c'est satan ya maseka vanda na ye azokumbisa mpenza bana ona bana nanga bazosalela nga wana azotémoine devant nzambe tala bana na ye ozobetre motema azobinela nga zomona mosala ya satan yango wana tima mbango koyebisa nzambe bana bazokata loketo ozobina na yesu oloke yesu kutu babinelaka ye te mpe oyebi no mpe ye te d'abord eza vantare te bolimbisi eza mateyi bandeko moto ayokaka na koteya moto achanjaka na koteya ngai na koteya mutu mokili mobimba po boya tosala nini soki eza likambo na nzambe te soki eza nango verité te naya koboma nzoto nga mpo nini mpo nalobi bien banzambe nga nazwi nakozwa ata enka te mpo eza ya nzambe nake kopesa na nkamba korale koyemba soki korale yembi bamusicien bato babetaka bagitare mpe bakobeta na baritme na bango bafanfare mpe bamoniki nzembo bafanfare babeta yango mpe baritme sala yango badefile na bafete c'est ça likambo na nzambe eza bongo c'est pas ke frere kingandi azosala lobomo bandimi mpe basombi mbongo ekomi ye mpe akomine soki millionnaire soki mpe moto mbongo tout ça c'est pas ça nzambe alobi mosala na ye ezalaka na lifuta te lifuta na yo na kundele na mboka ya elaka oyo nazalaki nango mpona koyebisa bino bandeko yango wana malaki nalobi mo mingi nalobaki na koloba mingi te me nalobi mo mingi mpo tala kaka oyo akotika posa me posa etikali mpo makambo eza ebele mabomba me ebele nakokundula yango jour nakopase na émission soki pesa milinga mingi naloba lisusu ezali te natombele bino banso bao balandi kasete oyo sagesse mpe mapamboli ya papa simoki mbango abongola mitema na baoyo bazali baponeme na ye bana na ye ya bilembo baza libanda oyo alobi baza na ntango oyo baza kotelengana na libanda kasi moko na moko mokolo ngonga ekobeta ezali ngai mpe naka motu na nteme me lelo ngonga na ngai ebeta ngai yeyo nazali kosalela papa simoki mbango pourquoi pas yo nga naleki yo na nini yo oleki nga na kitoko oleki nga na kitoko oleki nga na bogar oleki nga na mulai oleki nga na munene ebongo mpona nini nga na teya yo naleki yo na nini donc ndenge balobaka mwana moke mpe abetaka mbunda bamikolo mpe basali nini babine me tobina mabina oyo epekisami te epai ya nzambe tobina mabina ya nzambe ya respect
oyo tomonaka bakoko na biso bamona ntango papa Simoki Mbangu akoti na likolo fanfare eza kobeta ekiti na biso na se eye na lingomba mabina yango epesami nde bana na nzambe yango wana oyo ekweyisa koko eva yango te tobuda yango ezali na lifuta moko te oyo nazalaki nango koyebisa bino bandeko yango wana nasilisi bongo na kombo misato na bule nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo amen. mingi par après na chaîne nationale babengisaki susu biso tokendaki pasteur national pasteur évangélisation na ngai tokendaki korépondre na mituna tolakisaki bango mpe ndenge nini biso basimbangiste tozali surtout kutu bapozaki biso question mais ndenge nini bino bozomona bokosilisela mokolo oyo topesaki bango kaka réponse ke na liloba nzambe nde tokosilisa yango alors epesaki bango esengo par après bamonaki te non bino na quartier bovanda na basusi nyonso ezali boprépare baprojet comme ça bosangisa yango bongo botinda na ministère intérieur à partir ya ministère intérieur bongo tokoapprécie bongo tokoyeba nini tokokona po esala sur le terrain. Alors tovandaki mpe na niveau ya quartier tomekaki koconcevoir baide topesaki baide ntango baide tozokanga ngo nano na quartier eloko ekamosaki biso yango wana biso na quartier tozokanga baide na semaine wana kaka nde tozwaki document oyo eutaki na ministre na bango moko ministère intérieur donc na gouverneur civil ya Lisbonne. Alors ntango biso tozozela topesa ya biso déjà gouverneur civil à Lisbonne ye moko se asali projet na ye pour l'église kimbangiste donc amoni te église kimbangiste neti abendi yango apart balobi bino déjà tokosala na bino. Alors na ndenge tokosala na bino tozosenga bino makambo misato oyo tokosalela biso déjà décembre lokola ezalaka fete ya bafamille tosengi na bino église kimbangiste kosalela biso sensibilisation na quartier de façon que boorganize na miziki na bino ndenge bobetaka boluka kobenga bato nyonso boteya bango mpe botongisa oyo nyonso bomoni ke bokoki kosala de façon ke likambo ya kimia bato bazwa yango biso gouvernement tokoyede na oyo tali makambo nyonso ya kobongisa. Alors likambo mibale balobaki te na mois ya mai le 9 ezalaka journée ya Europe tolingi na journée ya Europe et Afrique appelle ça une sorte de contribution. Alors bino lokola ndenge tomoneli bino tolingi bomeka kopréparer mpe likambo moko kitoko oyo ekolakisa te Afrique azosala likambo awawa na